Likonde yango pona sortir faire rigola. To baya wana tshaka package. To bana suka to nia kutombe. Sakana nango na eloko oyo. Eloko nini ndako ba pona faire rigola. Mais faire rigola t'as confirmé. Je sais pas toi qui est bien. Moi de ma part faire rigola pour moi c'est un bon chanteur, un bon danseur. Un cadre. Na Congo lelo era ngopo na nini te au succès au nini mais na niveau chant mutu moko ko na faire rater ah le Oboule Kofi ah papa na zobana bana kin bana Europe bana mokili mobima bana monde entier ozali message outi musika bozala connecté image na bino ya sika Francisco plus que bolingo. En tout cas, merci vraiment à Francis, c'est plus que bolingo. Merci vraiment à toi Francisco plus que bolingo. Ah non mon frère vraiment je suis au cœur avec toi. Yemoko Francisco de plus. Tous les matériels sont autorisés tout. Et regarde niveau. It's 3 a.m. and I'm not with him. It's the moment that I know we've both been waiting for. Now we can pretend we're together again. In the dark, but in the slow chill. Take control and we're supposed to be doing this. We know the consequence, but we're past the limit and there ain't no turning back now. You already got my body grip. Yeah, boy, you know I like that shit. So we're past the limit and there ain't no turning back now. Might as well go all the way. Hey, there ain't no such thing as a half mistake. So baby boy, we might as well go all the way. Might as well go all the way. Hey, might as well go all the way. You don't know if you're addicted till you relapse from detox of loving each other. If just for an hour or 2 or 3 till 6 in the morning, do you have a good excuse to be on the down low with me and the telly? Sweet, we know that we ain't supposed to be doing this. We know the consequence, but we're past the limit and there ain't no turning back now. I already got the Magnum glove, you already got your ass poked up. So we're past the limit and there ain't no turning back now. Merci ma soeur. bolingo oya cheri nzumu Teta mama mundele Oh!
Voilà, mbote kaka na bandeko no vraiment au bazolanda vraiment Francis puisque bolingo. Balobi toza na kata Toulouse, Toulouse la ville rose vraiment quoi. Donc balobi toza na nganda ntaba awa na kata Toulouse quoi. Donc balobi maman Nicole na maman Jackie ba yindi si na Toulouse GT. Donc tosota mosaka ba micro bomo na ka batonde batonde belé awa. Donc tosota mosaka ba micro batu ba ko lobela kati na sika auto sali. Et si tu peux pas ko lobela sous pour na sortir l'album et faire rigola quoi. Donc on dirait à Toulouse quoi. Na pesika ba mbote na maman Nicole. Balobi maman Nicole vraiment au umela. Kaba kitoko misuni zote kama vraiment kitoko ya rien à dire vraiment. Balobi fils manze vraiment na kata Toulouse. Balobi please dans ma caméra quoi. Donc moi na mobile wazo filmer vraiment please quoi. Yemu tasimi ba image kaka ndebo mona kaka. Donc voilà to bana kotamusa micro. Voilà mbote kaka toujours na bato nyonso bazolanda biso balobi vraiment toza na kati ya Toulouse awa Toulouse la ville rose balobi ete ebandi na kati ya poto quoi oyo eza kaka ebandela ete na kati ya poto awa donc bomoni kaka basa poto tobakaki basa poto jamais bakokona baso baza na kati ya kini quoi donc basa poto bazongenga bino bozosentiri kaka nayebi te mama ete yango ebandi vraiment yo mwana poto vraiment oza na kati ya Toulouse la ville rose bisika basala avion okoloba na nini mpona bandeko bazolanda biso mpona ete ya oyo tokuti kobanda. Non, premièrement, na sepeli, na pesi ba de langano so ba salam. Ete le kalango bien kade bo mona awa toza la kati ya terrain. Bon, ngaso la bibi pour la mutamisa Patrick Igo. Muta bibi singai, la sepela la été bon. Toulouse ça lango Toulouse vraiment c'est bon. Kade bo mona. Mais nga bato mingi bayebisanga ke na Toulouse bato baza trop malili vraiment on dirait bozala ka place moko en fait bobushaka vraiment te na Toulouse et dépend de ça muto kota wuteli so wuti la malueka ozala bon mais so wuti ba kote boza show o continue ka ndengwana donc Toulouse vraiment boza na bino quoi non tu isa lango quand bo mona to vivre ba c'est bon quand bo mona ya trop ya kolobeleza te quand bo mona e ke ba très kitoko très tokos voilà ndeka mama to ba tokos mais ba to ba pe album a faire gola ebima ki lobby lelo toza samedi album ne ebima ki vendredi utoleka okoloba na nini pour album ya faire gola tenet ngala premièrement à part Jésus oya kela biso na ba musicien la biso oya Congo miso oyo ngala sepelaka na oyo vandi sa musique na idéologie eza se faire gola tora beta rumba oyo réseau mbala moko ga pote père na biso comment s'appelle papa na biso ba Rochero ba Boziana ba Lutumba Simaro ozo mona avandi sa instrument za posé eza propre so bin pe posé pe père bozo beta rumba to c'est bon. Et après là, c'est là. Sans faute, à toi, si 50, ça peut être 100%. Ma soeur, ça peut être où? Et puis, tu vas continuer, Moussala. Coup de chapeau, courage et belé. Musique, il y a qui va kenda, qui va zonga, qui va vendre sa idéologie. Rumba congolaise. Et ça, na maboko, là, on fait rigola. Donc, c'est pour la musique, la paix, tout ça ensemble, ça peut être bien. Vrai bien. Kitoko makasi. Kitoko. Voilà, merci toujours na bandeko bazolo babi papune mamune na kata Toulouse quoi. Voilà, mbote ka toujours na bandeko bazolo na biso babi vraiment na kata Toulouse la ville rose était bandi quoi. Donc na zape na bandeko na ngai vraiment ko bino bomo na ya rien à dire bo sentir que poto na poto quoi. Papa lelo toza na kata ya terre awa na nganda ntaba surtout maman Nicole yemu tazo tumba yemu tazo sala bakwanga no tout. Déjà au monde ndenge nini pona e bandela été. Non, ça va, na mon été ça va. Bon, tout les peut bien, ça va. Maman Nicole, ça sonne bien. Oh, ça va bien. En plus, ça va mutambin, ça va très bien, donc on peut mutambin. Donc, vous avez déjà quoi? Oui, kitoko. Voilà. Mais balobi pe album a fait rigola et utobima. Est-ce que déjà au yokina l'album mango déjà? Non commentaire. Donc Kitoko. Abeti bien. Voilà, faire rigola. Yoki yango abeti Kitoko, faut continuer car l'icône. Donc merci. Moi bambote kasi na ba camarades et tout ça famille. Mbote na masanga Richard Goloa. Ana tour na mon chéri na Antoinette. Moi na biso na mama passa na ngai. Yango na yope merci pour la micro. OK, merci na bandeko na baso landa biso do tambosaka micro kaka. Je vais passer été bandi lelo to sana kata Toulouse la ville rose. To sa awana ngana ntaba. Na bité eloko nina okoloba pona ndete bauté fonga ngana ntaba. Ouais bon, na banana na pesa bana Toulouse tout bambote ya trop. To continuer ka ko sepela bien, tout le monde na boissa que c'est trop.
pour ba semaine ba boulot tellement moto na mutana ba makambo na ye na week-end koso tokomona na boye eza kitoko ba mère na biso pe baza basola bien toza pena ba vie na biso ba master ba petit frère ba tutu toza tosangana esengo trop esengo makasi vraiment mais eloko nga na yoka na Toulouse awa bato mingi bayebisanga ke na Toulouse en fait bato baza vraiment quoi bakangama na bisika na bango so ba soirée ezali bango balinga ko bimate des fois ba soirée muso bimaka vide vraiment na bité yo ko loba nini est-ce que vous avez un pour ou contre? Bon, je sais pas trop. Hein. Pour Wana Pena, il y a un grand problème. Oui, mais ce qui bimate problème, c'est quoi l'origine du problème des Zambila. Pour que bimate que soit revendota là, il faut le commer là. Or, ce meli retour et zéyuma. Et comment on sait que mutu soit boiné problème, à préférer peu mal à parler. Pour avoir bimate bien, il faut en mutu aux assir, à remettre bino après que besoin à parler. Mais j'espère tout ça là tout que tout le monde en a race. Et ça comme on en a. Oui. Bon, pour soirée, ça va place moi, ça va tout commis, tout mon année. Malgré ceux qui ba makambo eza po mutazanga makambo zaraté. Mais faut te ranger tout ça entre biso na biso. Entre biso faut tout monde na rato solo lato yeba na ba position mututu. Pourtant au monde mututu yeba que mais muto yo azawa pipo une semaine 2 semaines tout monde était. Oui. Ouais. Donc après toi en été. Été ben bandi na kata poto awa. Hiver et sili. Hiver et sili. Voilà. En été faut tout monde na. Voilà. Donc ba na Toulouse ceux qui ba activité et salami na Toulouse faut ko bimaka. Moi ba hommage à papa Wemba moi bilo comme bon faut salaka. Et ça rappelle bien pourtant faut la paix ville na biso Toulouse la ville rose. Ça a été que tozana le 1er juillet ils a fait indépendance au fetango avec partenariat à CCT. A opesa bango programme ba makambo ezala ba lakisa moi histoire en mboka ya indépendance. Il y a les lotés présent makambo indépendance donc il y aura pas on va pas parler de la politique ni des trucs non. Pour le moment za batubaye banane origine ya mboka na bango ti ezo indépendance. Donc waneza makambo président Guy a oye bande na osolisa bango po baye ba mezaka na cadre ba makambo na batubaya ba omela ba rolia ba osola ya ndengi to mesana oyo azala ngo apesi baninga donc ezala wana to rolia to romela to sololi après soirée bandinde après minuit. OK. Mais nga photo solo nga fona filmer quand même nga fona so ba image. Mais bien sûr na bosali po ba image na mboko mikolo sa maboko na yo. Voilà donc nga na fona so ba image. Yo ba bolingo ebele talarara ba bolingo trop donc j'espère que tokoba. Oui. Mais viens passer ba hôtel ba pe album à faire gola et bimi est-ce que déjà yo qui ont déjà nayoki moi ba biloko na ngwa mike nano à partir ya Fabrice Mbemba talaka on a zapir petit parler maso na bango donc il faut to kango meto zela to be pesela nini les musique ça fait partie de la culture na biso malgré toi na ba mabe belé na musique comme neti mabe mais bon to ebi ke faire partie de la culture na biso mboka na biso libanda pe ba bango à partir ya ba musique wana donc et c'est le mboko si à moyen si on peut soutenir oui les mabete pour ngai. Est-ce que d'ailleurs non non sombi c'est dans hôtel alors. Bon on a le communautaire on a tous la tomsite à production ye muté femme mangwa mais na mona na ndeti na meme ngote ma meme la ngaka ba fichier au mona na mona ki mais c'est dépendant dans le monanité. OK d'accord c'est une minute on peut faire gola so landa yo na bité moi conseil ni ko PC pour ndinga album ni utobima. Non mais tala on va pro. Abete musique bien. Aza pro abeta musique à kitoko abeta pa musique moko et rappeler biso ba makambo belé. Mais ba lobi kala mingi pété ya we réseau bima ya we réseau bima le 22 le 22 juin. Est-ce que n'habite loko ni no ko la c'est pour na we rana po et c'est plus fait pas bisa album ne vraiment ba ke ba na poto da ba lobela ki yango déjà. Non mais bon pour na we ratala ya za le roi de la forêt. Yemoko ebe sa maîtrise. Papa a fait rigole. Ah et ça maîtrise la forêt na ebi tango za roi et loko ne to ebi to comment obinango to sepela nango donc il écoute échanger le hôtel. Na sepela kasi moi bambote na ba camarades ba bazolanda tout ça. Non pe ça bambote à trop surtout na ba petit nanga voilà ba pire petit palin somotro black balobi plata plus bambote no kango plata plus somotro monanité mawatro malili yango do ba Toulouse ba malili fallait ba mona na place lelo. Mais ma bezate ba mona na bambala sima tala to yeba na on t'écoute que ma solo c'est vendu tala tanga na e zara ko le ka ozoma mon pépé mais et sali bien le quoi to yebezali donc bambote trop na bango tout
Malta 3 fois sommet et Moraebi malgré ça petit nanga escroc mais yemo ayebi ye dans do lukisa yo bon yemo ayebi bambo théâtre. Merci, en tout cas merci na sepeli. Voilà, mbote toujours quand bande kono so basola na biso ba lui vraiment on direct ya kata Toulouse vraiment na kata terrain ya Ntaba maman Nicole zo tumba kuna ndeti na film ba lui on a vient na ngai Eden Timba vraiment donc yo vient na ngai vraiment na kata Toulouse awa vient na ngai été bandi na kata Toulouse awa na yebité moi makasi déjà surtout lelo moi zaki makasi et maman Nicole auto font la place no oyo et là koni na okolo ba pona maman Nicole nda auto font la place oyo. Ça me félicitations. Félicitations, ça nous fait plaisir quand même. Tout ça, de temps en temps, tout le monde tabac. Malgré que nous sommes international, nous sommes en Afrique. Et donc, voilà, donc partout, mais en Afrique surtout. Voilà, mais ça me fait plaisir. Nous avons partagé la bande de les boss. Voilà. Babi, côte à la main, ah, où mais là quoi. Ce que nous avons album à faire rigoler et où tu as bimana. Et puis est-ce que déjà est-ce que Oyoki a déjà album à faire rigoler? Non, pas encore. Non, non, ok. Non, c'est CD alors. Pardon, je n'ai pas compris. Non, non, c'est CD dans l'hôtel. Non, non, on a tombé CD dans l'hôtel. Mais Nayoki qui est bimi. Voilà. Ce que faire rigoler à Zolanda, on a habité et là on est encore pour faire rigoler. Marina Oyoki album mais la façon à Yembla qu'on a habité et là on est encore pour faire rigoler. Mais faire rigoler, tu as confirmé. Je ne sais pas, Tokyo Yebiango, moi, de ma part, faire rigoler pour moi, c'est un bon chanteur, un bon danseur. Encadra orchestre Némalan, et puis encadré nae, to ebineti baya dada, et puis Bera de près de Damoda, to kutana Guinée Koutou, il y a des jours na Versace, voilà, beaucoup de tout nae. Mais pour moi, je dis que je dirais pas que Simba, naebi que Simbi, parce que ada jeune homme moko oyo, en tout cas vandana ba kolo, ada qui respect, ada toujours respect, angono moni makamone pe to kene liboso. Pour moi, je dis ça. Par rapport à mon affaire, je sais que l'album est que Simba. Le baka que bon. Attends, il y a une qualité pour que tu aies le goal à Kali na place. Atia confirmant, oh, et le premier album à faire rigolo, tu consommes déjà l'album est belé à faire rigolo là. Et puis moi, je vais l'acheter. Faut ça l'a bien. Mais moi j'étais à Paris, mais malheureusement je suis rentré quand je suis rentré lundi là. De Paris, na kena qui vente privé à Versace, ningi na lobaka tout à l'heure, to dagi na prendre des dabou da kout na Versace à mon avec na toy botounier bo dagi na Edin Simba les bourgeois silencieux. O ba to benga lelo kolongenge. Kolongenge. Donc était vraiment kolongenge. Kolongenge. Na sentir radio sopia ndeti na film. Oh wana ngai kolongenge vraiment quoi. Faut ça la café. To lobela raté to na lobeli parce que bon oyé et puis au tourni pour l'album il y a fait rigolo, il faut to lobela yango. Faire rigolo, c'est bon chanteur, je respecte encore un bon danseur. Et avant d'appeler à Mikolo, à toi maïle, à toi tanaïa, à toi maïle, à qui côté le on est à Kitoko, oyo lelo, et sali et fruits wana batu, il faut pas consommer en. Ouais, à boudé n'a pas consommer en gros, hier moutou peut-être avoir un regret après, parce que chaque fois que Garton a ça l'album, Toyo Kaka, que bah conseil les arabes na quatre, on s'est retrouvé ah merde, tu vois, voilà. En tout cas, merci vraiment venanga Edin Timba vraiment quoi. Mais quand c'est moi bambote na ba camarade ba lando famille tout ça. Moi bambote kaka. On a petit mbote déjà d'abord na petit nanga DJ Mawete Junior na Angola. Donc je dirais aussi que banano samabor Petrangol est partout na Luanda Bokendara marathon et à DJ Mawete Junior. Kuka eza noka les a ofele kuna noka les a ofele pour na petit nanga DJ Mawete Junior. Et sans oublier Elogata Gissi Mwanga Robingele, on a fait un prix Nobel de la Sape, Vieux te Dimboa Makoko di Koko, les représentants à Yoji Amba Motona Toulouse, et tout là mais c'est l'ambassadeur Nancy Soukama et Dilton Junior. En tout cas, merci na bande connaître bazo na biso don to continuer ka kota musa micro pour na été na kata Toulouse ah wala Toulouse ça ko yinda Toulouse la ville rose quoi. Donc était au cause. C'est toujours na bande connaître bazo na biso babiso toujours na Toulouse la ville rose balobi terre vraiment na Ntaba vraiment donc faut ngami ko maman Nicole zo tumba Ntaba ndeti na film ba kwanga ko to lobate kwanga pembe ndeti kwanga uti ba Congo quoi. Donc to sape ah na bande ko bazo na kata terre lelo vraiment n'habite papa terre faut ngami était bani na kata poto moeza na kata ozala na
Kinshasa lelo eza na kati ya Toulouse awa na kati ya Poto okoloba nini? Donc d'abord pour la Kobanda on féliciter tout le monde bazawa bambote ebele biso toana Haute-Garonne 31 à Toulouse, c'est notre pays, la ville rose. Et pas il ba vieux 380 Airbus, c'est nous. On a travaillé à donc niveau ya mango na nango. Donc mutakolo baate. Bobiso awa to na Toulouse. Ah ya ya. Et à nini mais soirée bon moni kaka tala. Batam ah ba bisu ba ke mais biso toza. Vous comprenez? Toza awa, toza famille yangoyo. Oh madame nanga, madame oyo pangi nanga yi, madame paye yo. Pour biso tamula ga couple. Jamais te tricher la vie na biso, mais respect. Vous comprenez? Félicitations yaya, yo pe Francisco Bolingo, motema please. Yo kitoko na caméra ve na mona DJ na biso mais moi bon na rabesu cameraman kitoko ouais kitoko en tout cas merci na baneko so bazola na biso mais balobi pe album à faire gola et bimaki lobby lelo tozali samedi est-ce que déjà on sombe album ngo déjà non album wana ya faire gola ebi ya champion d'Afrique au na Congo lelo et là on peut l'unité au succès au nini mais na niveau chant mutu moko ko na faire rater ah le obude kofi ah papa na zobana bongo weranson mukinza ah balobi fali pas azali quand même et loko balobi kangi PD fali PD ali tata famoni fali hey je l'ai expliqué bino fali poupa alia tata na ye na mama na ye na koko na bango kasi lokola alia bango yango eloko wana esali eloko yango wana esali kipede ndatika akotika ndenge nini ye ndenge abimela kipede omoni fali non mais cameraman zwanga bien omoni fali ane nini mais kipede omoni kipede fali fatika mais faire gola lelo ya comme na 23 bana yo so fanatique faire gola alors non oui so bude ba mise muso ndi maka mais yoka chant yoka tezo kango wana de atobi musique abeta kana les meilleurs en Afrique ana Congo te faire gola meilleur na est-ce que bino ana Toulouse d'abord sombe album ngo déjà ngana nango mutako saote omoni lelo na Congo RDC faire gola champion ya Congo te ma champion d'Afrique ngana ebiete a petit nanga ponga lelo boye obicteur bambula ebele mais faire gola petit nanga maria comme na 23 bana ngana bango 5 le qui est déjà na bana ça va te ya le qui ya na 23 bana fede on fait la 23 ba préfère ali makambo lo Pour internet, tu vas Rolanda, oh bah yebi peut-être pas rouler, est-ce que ma camarade va faire raison? Na ABC yo fait les gars là, à petit nanga les lois comme na 23 bana. Ngana bango 5. Yala bango 23. Ba misu bana Afrique, ba misu bana Poto 23. Mais oui. Oh mais oui, à petit nanga. Dans la ngaya, omoni zonga bela cameraman. Omoni Tosha please. Oh Tosha please. Oh ona mutafere. Petit nanga ya 6e nanga ya sima mukongo nanga. On comprend? Les Bulgares vont à Bruxelles. Les Bulgares vont à Bruxelles wana. Ndamongo ebele, Tosha mbongo ebele. Na moni yo ozana makambo ebele photo solo nga vraiment photo sala vraiment interview ngana yo vraiment. Lelo za makambo terrain to bena makambo terrain mais to continue un peu. Fona luka yo, il faut na luka. Tout nanga na ome la bière nini? Tout nanga ti. Ome la bière nini? Mais yo mo talati ba Guinness. Ba bière yo, ba pauvre melango te. Bière. Oh ba boss, nasa ba boss. Guinness. 5 € na moko boye. Ba miso ba kimaka. Mais ba 5 € ba miso mama na 5 € sango loko ta. Bambai. Wala bambai. Mais 5 €. Ba miso tu ba soma whisky à 100 €. Miso ba mena ba whisky à 100 €. Après toke boîte. Ah voilà. Pas toke mena ba chivache. Ah donc ça koyinda ba bi soirée ça koyinda donc soirée ça continue. Voilà, merci ndeko na CP il faut t'écouter dans cette interview.
Plaisir à toi. Tous ensemble. Côté toujours quand bandeko no baso na biso balobi isaka toujours ya koyina na kata Toulouse awa. Hein? Balobi tozali na bulafa mwana lemba quoi. Donc yé vraiment tozana yi awa. Bulafa batu baso landa biso etaki mwana lemba. Balobi terre efonga mi vraiment na kata Toulouse awa. Mama Nicolas zo tumbanta bandeti na film. Au monde déjà ndenge nini pona mokola liboso pona etende to bandi. Bon, merci mingi Francis Bolingo. Na caméraman na sima masalangai Miguel please merci beaucoup. Première fois na terrain au nouveau terrain tout ça kuna simaro. Tamara to changer qui sika to un nouveau terrain maman Nicole na maman Mundele. Sans oublier maman Mundele à Toulouse et à Château Rouge à Toulouse va mi balé. Donc à Toulouse quoi. Tout ça terrain na bango to les madame Son Kwangulu Soso Tabernacle Romela Bokilo Makinu tout le monde tout Elengito quoi. Elengito na maman Nicole na maman Mundele quoi à Toulouse. Merci beaucoup neto yawa. Tomela toujours à l'aise comme au boulot yate kimia. Mère avant de citer un peu quoi. Oume la mère, faut oume la Nicole, faut oume la. Voilà, merci toujours quand bandeko no bazo landa biso. Balobi papune mamune na kata gare à Toulouse quoi. Outi musika ozana paso lepo mela vraiment balobi papune mamune na kana gare wana balobi kota lama. Donc j'étais tozali pe na coach. Donc il y a vraiment ça entraîneur kala mingi pete ba balle so banda na kata Toulouse awa. Donc il y a entraîneur vraiment quoi. Bonsoir nan. Les glégueurs. Oui. Coach yoto monio. Bonsoir mon frère. Bonsoir. Coach yoto monio na comprendre te yoto bino na monde balle mais lelo to monio vraiment na kata soirée oyo sana kata Toulouse awa babinga na ntaba efongami lelo to monio awa okolo bana nini. Présence nous na place à lelo quoi. Non mais ça me fait plaisir hein. On a dit que passe à bisous tout le coup c'est normal, il faut tous aller ensemble. C'est ça. Mais balobi ça mokola liboso vraiment o batu vraiment bandi vraiment que terre fongami. Siko ba masa mususu o batu mususu baza musika na ba yebi place oyo te. Yo eloko ni ko sapo o tirer ba lobi pe ba yandenge yo oye mokola lelo. Mais masa bo musika. Baya soyo ba yebi peut-être les gars. Tu goûtes dans la gare, tu es dans mon côté, tu quittes mon côté, ma belle. Oh, tu es dans la moto, le béton dimanche, tu es sur le côté, sous la bête. N'esprit. Kasi balobi était bandit to mode terre fonga mais siko côté ba joueur yo eza tant que ça coach côté ba joueur ko lo banini bale ko bana mokolonini. Ah, quand je rappelle franchement, on appelle non cause décision parce que aujourd'hui yo ça coach yo faut ça coach des faut moi des yo mto ça ba joueur. Ouais, parce que la équipe na petit plata na bolafa ba on va gérer. Alobi aliba ma faire rigole et bimi est-ce que yo kango déjà. Hey, faire bien jamais. Yo kango te. On va faire des. Ah, faire yo boudé faire rigole. Mais bon faire c'est qui? Mais bah yo siko boudé faire rigole, c'est quoi ça mission mususo yo kaka mission ni ou pas préférer. Nga c'est voir un son hein. Ah donc ça voir un son bon bosso des forêts. Bon bosso ni ke faire rigole pas ça moi na voir un son. Auta azana makeba wenge. Si je respecte. Alors boy moi non dimi papa ce que ça là. Non, je respecte. Alors bosso on dimi moi na soso ndima pena ni salité na yo boy. Oui, non, na boyete. Non dima je respecte. Azama mo asala bima kamuna azala papa te papa da papa mais pas ça papa parce que ça pena ba azala ba pena groupe na ye. Ah oui bato balobaka mingi basela wera baselaka wera na ba générique na rumba te ba rumba batikela ngo ba kofi ba c'est quoi ba faire rigola ba fali poupa parce que wera ba ibele na ba générique. Ouais, mais bon, ve attends va ibele attends la générique. Attends la rumba, attends la ligne tout. Et t'as les bangos. Mais
abetaka masolo ya ba générique ata générique mais bien parce que oyo rappela que on petit bon na éviter ndeko na ngai na éviter parce que ozo comment fume mais là na soki o chikongo na makamuna mais petit ayo luka succès na wera son wera ebi non wera nde mutu luka succès na sima bana wana parce que bana ba faire ba fali bana tout ça ba patron ba profiter na sima na bango pe imagine ba musique au faire aso beta suka saki pa wera son mais full pe wera son nga je crois pas na quoi rendre yo zone du matin pourquoi le quoi rendre parce que ils ont normalité ya normalité ndenge muto omuto ko na dit non tu vois OK merci na bande voilà toujours en direct à Toulouse à Balobi était bandi vraiment quoi donc terrain vraiment ça ko yinda to liante bandeti na film Balobi to ça vraiment ba jeune à Toulouse vraiment Balobi pacho muzinga vraiment na kata Toulouse awa pacho muzinga bande ko bazolanda biso Balobi ke terrain et bandi était yango e bandi moy makasi moy kisasa lelo ça na kata ya Toulouse awa olobi ni pona été bon on a opesa merci mingi na ba mère na biso basala initiative pour les loto biso ba jeunes congolais ba jeunes africains to se retrouvera awa to lia au moins tabato melara to pesa merci mingi bona bango bon pour place pa okende to nango mingi awa te et ça li bien boye beaucoup tani bo meli moi moko bolé beaucoup tani pe na famille en tout cas ça initiative est bien na lelo yo pe les grands caméraman Francisco Bolingo pensez pour na biso zo mo ba image et ça li bien en tout cas coup de chapeau na yo. Merci. Moussala Malam en tout cas, on continue à j'espère que la première fois que on a rappelé aux arabes image de l'évolution de Toulouse n'engé ils ont évolué. Mais ça n'a pas de mususu babuda à Toulouse, Toulouse vraiment masole là baya kuna bala malili trop. Et tant que au moins à Toulouse vraiment na ebite ko défendre on ndengeni. Non, Tozali quand même faut reconnaître Tozali ou 3e ou 4e ville en France. Donc, il faut reconnaître, 4e si je ne me trompe pas, il faut reconnaître c'est une grande ville. Entreprise à Mounene en France, on a taxe à l'État, en tout cas, RFI. Tu as une ville à Mounene, tu as tout, Moutalinga, visité Toulouse. Voilà, balobi peut ça likaka awa na ebite yango na yebato ola na nina ngo falika ko faire gola nina ngo la to soutenir l'album na mironyo qui de faire gola baba que le 9 na 9h le 9 juin na 9h 2017 ebimi lelo donc yango na bi que non na c'est pas une affaire gola makama sali donc Azati c'est mon boy, je peux pas. Comment on remercier donc Gola, coup de chapeau donc. Mais ça n'a pas de monsieur Balbiki album ba moninde te bim fait bien té. Non, ba to biki no ba yo qui ont bien té, ba pèse chance. Ba pèse chance parce que Azamutuma raté. Bana no sa album. O eza lo comme eza deka. Eza deka ndenge mo sa kanate. To wuti parce to wutaki na pas mieux. To ki biso mon son. Donc là on a rien à dire. On a un tabac. Pour faire rigoler les lots. On a mis ça 250 balles. Non, battu sur bazar on met là faire rigoler là, ça ko ina na Toulouse ça babi 200 € so bima to mela masanga. Yo avant bima ça 200 € wana ngai nazo so ngona caméra ndenge so bima so na ndenge to so masanga po bato ba landa biso ba ba ko si bisote. Non. Ouais internet so ba landa yo. Non, après moi je m'en fous parce que mon niveau voilà landa 200 € yango na so bima. Bambongo so bima pour na sortir comme faire rigoler. Pour na gola na biso na manda bambongo parce que na biso nyos après. Nyos après. Mais mito na biso mbadi parce que ba mbadi. Ah, balobi ezako inda baya Toulouse ba défoté boso bambongo ndenge so bima na kata poche. Voilà bambongo yango so bima. Les padres. Voilà pour na sortir l'homme à faire rigoler. Nika Boroni na biki na pour sortir l'homme à faire rigoler. Oui. Parce que il y a raté donc. Ah raté. Autant dire que quand on va poisson d'avril.
Ah, les pattes, on a évité. Toko sikasi. Et là, on a ça là, on a pesi mbote dans mon Afrique. Pour nga les fois dans la Kenya, maman na Sabrina, maman na Sabrina, merveille Lyon, on a pesi mbote na Kenya banini, ndeti na film meko. Ndeti na film. Bosaka na. Kasi sopa masanga pe ba mastaba mela. Ngamo pe na so mela bière moko na compte ya sortir ali ma faire rigola. Li compte ya ngo na sortir faire rigola. To baya wana cha package, to bana suka to nia kutombe. Sakana nango na eloko oyo. Ndeti na film, merci. Voilà, moi toujours quand ndeko so bazolanda biso ba vivant à Toulouse vraiment toujours ambiance ezali terrain vraiment efongami vraiment quoi donc ba ndeko biskano so bozali we ba maman Nicole a fongoli terrain olingoli antaba olingoli vraiment kwanga yaka na kata Toulouse à Toulouse la ville rose ba lui peut tozana ba na Toulouse awa donc nazo pese mikona no à se présenter na nous et surtout pe alobela pe makambo ya été ndenge uti ko banda mbote ndeko ouais mote Francisco Bolingo balobi été yango ebandi vraiment moi makasi vraiment na kata poto awa et tant que moi na Toulouse maintenant ko lobani. Ouais, c'est bon initiative ya malamu parce que tu sais bien que non na poto to galera trop na hiver. Déjà tant été ce qui est bon tout dans le cadre de la communauté tu aller na bato ba en tête bazwa tant na bango ya ko ça la mo ba système ba barbecue pour tout se retrouvera. Donc, mais un peu qu'on s'est défoulé parce que moi, je stress les gars trop dans poto et ça nous fait du bien. Donc, coup de chapeau, on a basé on a biso bazwa pena initiative oyoyo. Oui, ça la non, ba Congolo, ba ibana, ba ibanité, ba mais un peu qu'on s'est retrouvé par rapport il y a une organisation vraiment coup de chapeau na bango quoi. Toko quoi c'est. Mais balobi pe album ma faire rigola uti ko bima na bité loko ni ko ba pona sur album ma faire rigola. Non, faire rigola na miorenge kio. Ya faire rigola donc meilleur chanteur d'Afrique, meilleur chanteur à Congo wana mutako boyango alité parce que jusque là même place à na maison mère non na yoka tata Sankara mutambanga le kalo bageno faire rigola faut chanteur. Donc yenenga nengwana faire rigola il reste les mêmes. Parce que tableau razo boire malin mais ce que temps nous toka musique au côté pendant la plateforme numérique au son pendant musique à faire na qualité pe son est bien ou on va Deezer Spotify et tout yo moko sentir pendant que non moi on la zoemba donc à ça on a pendant bateau ba benga que no ba réparateur des cœurs brisés quoi va faire wana donc à mission congolais tous en kaka pona refula et pas qu'il ne liboso parce que ça la biso déjà bien pour yebika la musique yeza wana vraiment pour nous se divertir bonne distraction gaieté consort tu vois donc musique est vraiment très important dans la vie à bateau. Ok, merci toujours à la bande de connaissances bazo landa biso mbambo tika na c'est les jeunes mec d'ici vraiment quoi. Voilà, Nora Digital na bike na minute of mayo kata Paris kuna zo sala ba image kaka kuna ba diego musique na bike za ko hinda kala mingi tete ko ba image. Donc nazali ko continuer toujours côté musa micro siko. Voilà, mbote ka toujours na bande de connaissances bazo landa biso babi toujours na kata Toulouse awa. Donc tolo bela makamba terrain vraiment très fond na kata Toulouse awa. Le balobi mo vraiment makasi na kata Toulouse quoi. Mbote papa. Babi bande ko basali ko landa biso. Balobi moi ibandika na kata poto awa balobi vraiment moi makasi vraiment été yango ibandi eloko ni okolo bapona ya ndeba uti fondateur moi yango donc était l'air bana tokutanaka tozalaka biso tu na gironiste tokutanaka awa moi taba moi kamundele donc bato mona moi kala tokutana ensemble ça la rama boga papa mais ça la rama boga mais balobi pe mokola lobby ezaki album a faire rigoler bimaki et na moni pe AP ezali ko beta bana na ki avait faire so beta kaka ndeti na film eloko ni ko bapona sur album a faire rigoler non mais faire azal rola pas ngai faire azal rola grand frère tu vois parce que ngai c'est le lomi qui était mais ça n'a pas fait tu vois on ça va pas faire ndenge est-ce que faire la sali la les marqués Panjani la salle orchestre tu vois tout ça babenga ngoni ni premier c'est ça banini ba ça ba festival de musique pour la jeune na kin tu gagneras un festival de jeunes à Selembao du coup faire azwara quelques musiciens ya groupe na biso to yembara tu vois Chetan Bazali papa Hervé Motenae
Nazok album moko bien album moko qui est bien donc nga sepeli mingi na court circuit on va prendre nze mwana lela ngo fort resembelelaka kozala pene na yo isumu nini pembeni maloba enva e recever abelaka zando omwana eloko ndenge wana kwa balobi bamisa Toulouse da bakomi papola da nzemba faire egola lifanto mpe donc awa déranger kaka peur voilà balobi na poto bolingo ezalaka bongo mwana nzinga na papa na ye kwa eza makambo te benga na mwana obete mbata bipoto bana nzinga kaka kasi mwa lelo basuka kaka bandeko bazolanda mwa bambote na bakama lelo basuka nga chanteur na musicien oza musicien mais fallait me présenter na ebandele lobaki te na passe tobandi mama nini ya soirée nezalaka nini moi été nga musicien nemba Congo Garonne nemba pas Dakumuda Newman venanga Christian Mbote lelo komane pasteur ebi Dakumuda mabina Castro là on m'a pasteur toi la qui donc Congo Garonne toi lobby toi le lobby le dimanche à lobby le 11 na Prado na zone Thibaut là-bas à Toulouse bayebi zone Thibaut Mounos tu les gars à Toulouse, Orti Bordeaux, Paris, les gars à Toulouse, donc ils ont Thibaut. Concert, ils ont un lobby de 20h à Muni Patarara, Balandi Baboulou. Ngana lobby boya, ezana bandeko mususu bazolanda biso. Bandeko mususu bazolanda biso, bele pe bamona ba image ngana filmer ya Congo Garonne. Mais na comprendre tenga mo pe na ba image wana na mona te ba sora na ba bete ozala te pwani. Bon, parce que ngana Teti. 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 Ah, bino ba misi ba Teti. Non, na vie yende ngana misia mtu mwana papa mbate. Tu vois? Ouais la panda qui na constaté Congo Garonne na mtu akala Cyril la ebi. Bani le loté. Ça fait 9 ans. Ça fait 9 ans. Ça fait 9 ans na Congo Garonne. Congo Garonne non te fonga ma douté. Toza dans la Syrie déjà. Donc ma solo donc dans ça moi mutale à Congo Garonne, mutakala. Donc voilà. Ok, ngana ko sa tout okuta no on faut ça la mission mo veut mettre vous ngana yo même na groupe Congo Garonne veut na ça tout okuta na chanter quand moi vocal mo boy Fabrice Mbemba mbetaka forme chilengi Jina Mbuto mbetaka rumba chilengi Makomi opesa ye ase akomi olobarara Esi ba mema yo na maya Garonne ba melisi yo Esi ba matisa yo na Tour Eiffel mona Paris mobimba ye Omone Emmanuel Macron zosokola mino Bakulaka boyaka ba mama lokote Ngana konangeli pasa kozinda dongo yango na papa balobi yindi kaka toujours kaka Toulouse kaka be balobi ezaka toujours ambiance kaka ya soirée quoi donc mbote mama ouais mbote bato bazolanda biso balobi ete vraiment yango ebandi na ebite mama Nicole pa kozolanda yo olobi nanu ndenge nini est-ce que mama Nicole ayambi bien ah non franchement yambinga malamu tout ça olen taba ouais nanye taba mandefu akola taba ouais non ça va mais balobi pe sortir l'album à faire rigolo bima ki lobby et ta kibino bana Toulouse vraiment est-ce que Hollande déjà sortir l'album à faire rigolo non na yoka kiango mo bana ngala kisenga ngo na sepela na nzembo au poisson d'avril les akitoro makas voilà quoi bon ouais après Julie Bolimbisa ouais voilà donc na sepela en mingi ouais donc bonne continuation à lui quoi faire rigolo là. En tout cas merci. Ouais. Tokos. Merci à toi aussi. Merci ouais. Ok baba news zo pesa mais plus que bolingo zo pesa ba news moko donc ineti ma solo ya kati o ne sozo na besoin oyeba Francisco plus que bolingo umela soki boboy bosali mokili na bino à suivre. Francisco Bolingo, Bana Coco, yeah, ce soir c'est spécial avec le clip de Rebit. Toi qui vis de la musique, si check ça. Y'a même le respect de l'école, c'est pour que nous posons. On peut les décaler, chicois, décaler, chicois, décaler, chicois, décaler, chicois, décaler, chicois. Si comptez, check ça, Francisco.